nazali na esengo lususu kokutana ngai na bino mpona kopesa bino basango olokota ya lingala babengi ngonga ebeti ya mokolo ya mercredi 3 novembre 2021 na mwangu wa mokende bozwi bolai ya basango. Tufunga basango na episode na poko alelo mpona kopesa bino ete tata mokondi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki discours na tribune ya COP26 na Glasgow na Écosse mokolo ya mardi 2 novembre 2021 wapi atalisaki ba solution oyo ekolo Congo démocratique ezali na yango mpona kolonga déséquilibre climatique. Piris Pembele abetisi ngonga. Pour l'Afrique, qui vise à renforcer les mesures en faveur de la viabilité de l'environnement et de la prospérité en Afrique. Fidèle à cette ambition, la République démocratique du Congo a pris les résolutions suivantes. Accroître notre contribution déterminée au niveau national en l'apportant à 21% de réduction d'émissions de gaz à effet de serre à l'horizon 2030. Lancer un programme visant à planter 1 milliard d'arbres à l'horizon 2023. Élargir notre mix énergétique en combinant l'hydroélectricité, le solaire, la biomasse, etc. Le plan national stratégique de développement ainsi que les politiques publiques sectorielles qui en découlent se fondent sur cette vision. Par ailleurs, la protection des droits des communautés locales et des peuples autochtones est capitale. Nous nous engageons à en tenir compte dans notre stratégie d'industrialisation, d'investissements agricoles et dans la gouvernance forestière. La réorientation envisagée des productions agro-industrielles vers des zones savanicoles, c'est-à-dire hors des zones forestières et des tourbières, cristallise la volonté claire de mon pays à conserver les forêts des communautés locales et à garantir les droits des peuples autochtones. J'encourage les investissements structurants ainsi que les partenariats constructifs en direction des pays du bassin du Congo, dont la République démocratique du Congo représente les 60%. Mesdames et messieurs, pour clore mon propos, je voudrais souligner qu'outre l'urgente question de mobilisation des ressources adéquates, il faut joindre à cela plus de synergie d'action et de mutualisation de nos efforts à tous les niveaux. C'est dans cette perspective que la République démocratique du Congo approuve la déclaration de ce sommet et se trouve disposée à travailler en partenariat avec d'autres pays en vue d'atteindre les objectifs que nous nous sommes assignés. Je vous remercie. Kutani awa na niveau ya interfédération kona kopesa sango ya mboka lobby président ya République akuzonga yango tosali réunion na niveau ya interfédéral kona kopesa bango ba directive ya accueil ba président fédéraux tosangana bango na ba communaux na ba association nyonso pour que mobilisation eza makasi lokola tourner au chef de l'État sali yango banda eza tourner moko pesi mo succès munene yango tosenge na ba congolais na ba congolais ba kinois na ba kinois lobby na aéroport à partir de 8h par après. La sécurité, 36 rebelles capturés, P14 armes récupérées, l'affrontement entre FARDC et les rebelles Maïmaï, CPC 64 na Bukavu, na Sud Kivu, na Butu ya mardi 2 novembre Kinopoko ya mercredi 3 novembre 2021, 6 morts na ngambu ya ba rebelles P 3 morts na ngambu ya force ya RDC. Piris Pembele abetisi ngonga. Masasi ebandaki kobeta uta 6h30 na Bukavu na Sud Kivu. Mingi penza na niveau ya Mongungu pe ya Major Vango. Pe lisusu na nzela oyo ememaka vers Panzi na une partie ya commune ya Kadutu. Bamapinga nyonso bazalaki en alerte. Ya FRDC ya la police oyo bazalaki zinga ya gouvernorat, ya poste ya commandement militaire, ya poste ya RTNC pe na ba entrée nyonso principale ya ville ya Bukavu. Circulation ezalaki paralysée. Nyonso ebandaki na butu ya mardi 2 novembre 2021 tango
groupe moko ya bakombata oyo bazalaki identifié epai ya armée congolaise lokola ba mai mai CPC 64. Bango bakotaki na une partie ya ville ya Bukavu, kouta na Bunyakiri bakotaki mingi penza na quartier oyo ezali situé entre commune ya Ibanda pe commune ya Kadutu. Porte-parole ya ba FRDC na Bukavu, Major Dieudonné Kasereka, atalisaki ete bato oyo balukaki ko attaquer base militaire oyo ezwami na quartier industriel pe ko attaquer bureau ya kala ya commandement militaire ya ba FRDC na Bukavu. Balingaki pe lisusu ba attaquer station ya RTNC Bukavu. Kasi bazalaki repousser makasi penza na ba mapinga ya FRDC. Commandant de la 3e région militaire général Bob Kaloubi Ngoy asengaki na population azala calme pe a limiter ba déplacement na eto to pe atambola pambate comme d'habitude avant midi. Pour na ko limiter ba dégâts pambate, rebelle akendaki komibenda na coin moko ya ville ya Bukavu. Na ngambo na ye, gouverneur ya Sud Kivu mwana mboka Teyongwa Bidje ye atalisaki ete situation ezali sous contrôle. Kasi na après-midi to pe na sima nzanga armée congolaise elandaki batomboki oyo na kwa wapi babombanaki pe bakangi 36 ba récupérer na maboko na bango 14 armes. Na nyonso na bitumba esengeli koyeba ete 6 asaya bakufaki, 3 bazokaki, bongo na ngambo ya bapinga ya FRDC ya Congo démocratique 3 bakufaki kati na bango de ya FRDC pe moko ya ba service ya sécurité. Ngonga ebeti. Na politique esengeli koyeba ete bayi comité laïque de coordination CLC na mposi basalaki point de presse kolandisama na marche oyo balingelaki na date ya le 6 novembre 2021 elongo na ba force politique mosusu bongo milieu de salemaki na sepas na commune ya Gombe wapi na suka bazwaki mokano ya ko reporter yango na date ya le 13 novembre 2021 jires na tuba azalaki la pona kwanta ngonga ebe na yango biso mangomba ya balaïque catholique pe protestant tokanisi que moka oyo poke kimia ezala esengeli ke ba élection eleka na condition ya malamu ba élection ko eleka na condition ya malamu esengeli ke seni o esalemi en place nonobstant ba kongo ya bato ba koleka ezala seni oyo endimami na ba partie prenante nyonso kasi yango esalemi te pona yango tokanisaki ke tokoki kondimaka ba forfaiture lokola oyo wana te tosalaki appel na bandeko nyonso ba force sociale pe politique pona ke elongo tokoka kobare nzela na oyo esalemi na ndenge libeko na mboka na biso esengi te mpe tosalaki déclaration ya liboso oke marche et salema la date il y a le 6 novembre semaine de poso oyo ezoya kasi badongolo misu o balingi kimia te na mboka na biso bazwi pe batie marche mosusu na même date biso tolingi mobulu te na mboka na biso mobulu tosi tomoni yango mingi na est bandeko na biso mingi bakufi toboyi tokende na ba affrontement entre biso na biso bana ya mboka tonyimi tozonga sima mpona kopréserve kimia na mboka na biso yango nde lelo toannonce date ya sika totiki oyo balingi basala na samedi ne makambo na bango basala yango na kimia e biso marche oyo ya monene tobengisaki le 6 totie yango na poso oyo ezokoya donc et vous allez le 13 novembre 2021. Victor Bosoko, coordonnateur national, il y a quand des résistants, il y a PPRD, à cela qui m'ont à sensibilisation, il y a des membres, il y a dynamique, Victor Bosoko, les amis de Victor Bosoko, mingi na wetali, atidi nini bilenge, sengeli bazala na tango, il y a marché, salemaki na siège, il y a secrétariat général, il y a PPRD, il y a Niki Moulengo, Jiras Natuba, bazala ki wana boka, bon, nenge babeti singonga. Toujours dans l'encadrement ya bilenge Victor Bosoko le Saint-Esprit coordonnateur national ya camp de résistance ya PPRD oyo bana ya kini bakomi kobenga mikolo oyo le cheval blanc asalaki mobange na sensibilisation epai ya ba membre ya ba structure na yemi bale totangi
Dynamique Victor Bosoku pe les amis de Victor Bosoku na secrétariat général ya PPRD oyo ezomi na commune ya Gombe. Yambo na ye kotia makolo Victor Bosoku le cheval blanc a salaki carnaval ya kafu kobanda na avenue de la justice kino na siège ya secrétariat général ya PPRD. Awa ba yambaki na esengo nyoso. Tina ya bokutani oyo ezalaki ko sensibiliser bilenge na attitude oyo esengeli kozala na yango na tengo ya ba marche. Le cheval blanc Victor Bosoku lokola un vrai leader ya ba jeune atalisaki na ba jeune procédure oyo esalemaka yambo ya kosala marche. Pe marche elobi te koyiba to pe kobuka. Kasi ezali nde kotelemela makambo ya mabe ndakisa likambo ya ram oyo ezali konyokola bakongole. Lokola azalaka motema ya malamu apesaki na mama moko fo ya commerce. Awa ambiance ezalaki kita boyo kangonga tolobeli nanu makambo etali ba jeune il faut pas participer na banjeu à 2023 massivement eloko ya liboso tosengi bango ya kwana eloko ya mibale mais attitude na yo kozala ndenge nini pendant marche d'abord il faut autorisation euta na mbulamatari so autorisation euti mbulamatari akopesa bino encadrement ya la police il faut tout éviter besoin que le réclamer bien réclamer ram pour ram besoin de mutinos bien réclamer gratuité et enseignement mais il faut ça na attitude ni no kozala ko adopter pendant cette démarche ko tambola te pour que le buka bloga bato ko tambola te pour que ne ko finga ko panza ba mituka bato non ngonga ibeti. Abraham Toulenge, coordonnateur national Yasbel Jeune Intello d'ensemble à Betty Singonga, Nangam Naye, pour na couper sa position à leader Nabango Moïse Katumbi Wapi à lobby été jusque là Bazali Kaka na union sacrée Azali na micro ya Christian Makutu. Monsieur le Président, le chairman Moïse Katumbi a loin na union sacrée. Monsieur le Président Moïse Katumbi ayaki na Kinshasa pour na consulter base, consulter ba élu na ye. Monsieur Moïse Katumbi aye a consulter base na ye ya Kinshasa et puis azongi ko kende ko continuer consultation wana na Lubumbashi. À l'issue ya ba consultation wana nyonso ne Monsieur le Président, le chairman président a parti na biso ensemble a copé sa position na ye. Jusque là président na biso na pesi position ya parti te. Lokola toza na opposition républicaine tozo pesa ba position na biso soki likambu ya mabe tozo loba. Et le besoin ça la passi na moment o ezani bande ko na biso ya IDPS. Je prendrai l'exemple ya monsieur Peter Kazadi. Il communique mal, ce sont des personnes qui n'aident pas du tout les chefs de l'État. Bazo nuire chef de l'État sans le savoir. Namboka on a un pays démocrate, baoki jamais kosa la politique qui a bras de fer. Président Moïse depuis longtemps, depuis la nuit des temps, il y a un président Félix Tshisekedi, il s'appelle des amis, des frères, ils sont baza bandeko. Comment est-ce que ndeko moko ki ko trahir ndeko mususu? Bango ezo sala bango pasi comme na président Moïse kozwa position moko contraire oyo bango bazo yebisaka mokonzi mboka. Trahison. Président Moïse a trahir nani pe wapi. Nazali kosenga na ba jeune intello ya République démocratique du Congo mobimba. As bel jeune intello d'ensemble. Boyebi na malamu ba instruction ezo pesa manakati. Ti kino lelo tozali nanu na union sacrée to longwe na union sacrée te. Position na biso ya ngwana to koloba loko mususu te ke oyo so uta epa ya ba autorité tozana nu na union sacrée to longwe na nu te position na biso ekoyebana na mikolo ezoya na sima ya ba consultation nyonso. Ministre des Affaires sociales Modeste Mutinga fungola ki ba travaux atelier à validation ya manuel ya suivi pe évaluation ezali na système informatisé na cadre ya projet PABEA Cobalt bongo cérémonie yango salemaki na Léon Hôtel na commune ya Gombe mokoli ya mercredi 3 novembre 2021 Pembele à Betty Singonga. Hôtel
Léon oyo ezomi na commune ya Gombe yango nde eservaki de cadre mpona mobange na milulu ya ouverture ya batravaux ya atelier ya validation ya manuel ya suivi pe évaluation oyo ezali kokotisa système informatisé ya suivi évaluation oyo ezali déployé na web pe rapport oyo ezali kotalisa situation ya référence étude na bokambami na ye moko patron ya baffaires sociale Modeste Mutinga abengisaki baparticipant koyeba koprivilégier situation sociale ya mabe makasi ya bana oyo bazali vulnérable pe bazali nanu na bamine pe risque ezali makasi mpona avenir na bango. Modeste Mutinga, ministre ya baffaires sociale atalisaki komitungisa na ye mpona bana oyo bazali nanu na bazone minière na yango ntango ezali te esengeli basala makasi mpona bien-être social ya bana oyo. Esengeli koyeba ete ministre ya baffaires sociale Modeste Mutinga a rappelé na moko pe basusu ete projet ya PABA Cobalt ezali konvize kokotisa bana na social durable. Bana yango bazali au total 14850 na kati na bango basi pe mibali oyo basalaka na bamine Cobalt. Projet ezali pe konvize koameliore bakondition ya vie ya baménage to pe bandako bisika bana oyo babimeli. Patron ya baffaires sociale apledaki epai ya baparticipant kopriorize intérêt supérieur ya bana ya kozongela nzela ya kilasi pamba te futur pe avenir ya nation ezali kodépendre. Ya koyeba lisusu ezali ete projet oyo ezali kocouvrir province ya Lualaba pe ya Okatanga oyo ezali na plus de 65% ya ba réserve mondiale ya cobalt. Sima ya ba différentes interventions ya ba participants, patron ya baffaires sociale Modeste Mutinga apesaki ba félicitations na l'équipe ya unité ya coordination ya projet pe assistance technique. Ngonga Betty. Ba journaliste INPC Kinshasa basala ki déclaration mokolo ya mardi 2 novembre 2021 pour na ko dénoncer arrestation arbitraire ya moko ba Padisango na parquet général ya Matete na kombo ya Patrick Lukalauta na date ya le 28 octobre 2021 Yannick Mulengo abeti Singonga. Biso ba journaliste ya Ngumba ya ville ya Kinshasa to se réunir na siège ya UNPC pour être dénoncé arrestation soit Mokangami yandeko na biso Patrick Lokala oyo asali déjà 5 jours na parquet ya Matete. To dénoncer arrestation na ye oyo respecter procédure te ndeko Patrick Lokala abima awutaki na mosala na ye bato parquet baye bakangiye déjà bapesa ki invitation te bamemi mbala moko na parquet ya Matete. Et yango a fait déjà 5 jours. Yango ne te se réunir awawa. Na déclaration to sali to tindi message na ministre ya PTN TIC monsieur Rame ministre Augustin Kibasa asala ete a libéré ndeko na biso pratique locale oyo asali 5 jours na parquet Matete. Pour na information na bino babaki ciel lisusu 15 jours de détention illégalement. Yangonde na maenyoso e salemi tolobi biso boy ba journaliste à Kinshasa to projeter marche moko jeudi le 4 novembre na cabinet ya ministre ya PTNTIC pour être to protester arrestation ya ndeko na biso. To sengi lisusu na ministre Augustin Kibasa abengana na cabinet na ye ndeko na biso Joseph Kazadi oyo azali lisusu journaliste te po ete baradier na profession na maenyo sowana tobeti mbela na communauté internationale batala miso na Congo ba comprendre que pouvoir oyo ezali ko kamba ba congolais ezali pouvoir oyo ezali ko bomba démocratie en voulant ko kanga ba journaliste po ete ba miser presse. Et ceux qui na mboka boyebi ceux qui ba misele presse ezali te mboka wana ezali na voie ya démocratie te.
La société Sénégal Koyeba était Association nationale des autorités traditionnelles du Congo, Oyekambamaka na Kyungu Kisebwe, des secrétaires général Kipo Kompia, Naba Fumu, Bakendaki Mukoya mardi 2 novembre 2021, pour déposer mémo na bango na Assemblée nationale P na Sénat Mijalou Ape Judex Makengo, Babeti Singonga. Chef coutumier Iyo, chef coutumier Iyo, yes. Mabele ya biso moko olingi kinyo. Biso tozali komona mboka esanga ekoti mobulu. Yango toyaki kotuna mituna tozwa biyano. Oyo ekoki sunga biso tobongisa mosala na mboka na biso. Motuna ya liboso, mobeko nini na mboka oyo Congo, oyo ezali kotinda bakoka konome ba chef coutumier mibale to misato na mboka moko na bakonzi ya leta na ba politicien mobeko yango kombo nini oyo biso toyebite. Motuna ya mibale tolingi toyeba na mboka na biso Congo mobeko nini oyo ezali kotelemela décision ya cour constitutionnelle bayebisa biso mobeko yango. Bon, président Kyungu ya NATC ayebani élu pe validé na cour constitutionnelle lelo bato bazali kotelemela ye tolingi toyeba mobeko yango nini. Président ya transition ya NATC transition esilite makomi kotelemela ye na likambo nini. Motuna ya misato tolingi toyeba mobeko nini oyo chef coutumier azali na bomoi akufi te baya ko remplacer ye na administrateur de territoire na bourgmestre na gouverneur mobeko nini. Yango tolingaki toyeba biloko wana po ete tomoni na mboka oyo Congo banda chef coutumier président Kyungu azalaki eli azui mokano to résoudre ba conflit na mboka na biso to sala réconciliation ba congolais na Sénat éclairé biso po ete biso to résoudre ba conflit biso to purifier mabele ya mboka na biso Congo bato bazala moto moko ini ndenge Mobutu alobaki bana Zaire tatabo moko ekolobo moko tozongela tatabo moko ekolobo moko na kumisi Nzambe komona ete toyei na Assemblée nationale pe na Sénat bayambi biso na esengo nyonso bazo ko reconnaître autorité coutumière traditionnelle oyo na ba ministère bayebi yango te. Bébé Tomanda mokambi ya fondation Oezali na kombo na ye asalaki meeting mokolo ya samedi 30 octobre 2021 na terrain Malula na commune ya Selembao pona ko sensibiliser bango pe koyeba ba problème oyo ezali na kati ya commune na bango ya Selembao Mijalou ape Jiras Natuba bazala kana pona konta ngai beti Bolanda. Fondation Bébé Tomanda le tsunami oyekambamaka na Bébé Tomanda asalaki meeting mokolo samedi 30 octobre 2021 na terrain ya Malula na quartier Badiading na commune ya Selembao. Na bokomi na ye ayambamaki kitoko epai wapi ba mama Selembao batandelaki ye maputa. Na bozune maloba Bébé Tomanda alobaki ayaki ko flatter bango te kasi ayaki ko sensibiliser bango pe koyeba ba problème o ezali na kati ya Selembao pamba te ye abota mape akola na Selembao. Simana ye koyeba nde population ezoki maloba pe basengaki bloko mibale ya liboso basengaki ye akundela bango libulu oyo esalema na Badiading kaka kote ya terrain Malula oyo ekomi kopesa bango pasi ya mibale asalela bango banzela po ete mituka pe yaka kozwa bango na baporta ndako boyoka ye moko ndenge ya Betsingonga. Nagi mingi mpona koyeba ba problème biso tosomi na quartier moni na ba quartier na biso ebele lelo ba réalité ebele mais ba réalité on ezaka soye sur le terrain nde tokoyeba ba réalité on ezate ya bata musika faut palper quartier na biso to yo kotala réalité bato baso vivre na camp ya ding réalité pe ba passe na bango moni bazana ba problème ba nzela lelo so ba bongisa ba nzela bana ba problème ba bulu biso tozomi na fondation Bébé tozaka na souci ya osala ba salon na ba quartier na biso tozaka na souci ya kosomba basaki mule beti tosu ba pau tosala tosenga pe na bakonza mboka ko ezomi gouverneur ya ville province ya Kinshasa tosenga kipe kala mingi te tokoma pe makini peto tozala wana ne longo na bana ebele wa Selembao baza pe na maison sala musala kimbo peto esila ka te na ba alternative ya minene na ekota
kobeta tina bakartier bakimbo mpe esalama mpena mosala ya malamu tokunda bamabulu na biso towanango na seleka ngonga ebeti na basango nde tosukisi basongo na biso lokota ya lingala babengi ngonga ebeti ya mokolo ya mercredi 3 novembre 2021 so bosepelaki bozongisa bato na ekipe koso oyo esungaki biso po ete tokóma na bandako na bino mokolo ya lobi jeudi bokutana yaneki njwiki wa kokitana nga mpona kopesa bino basango mosusu lokota ya lingala babengi ngonga ebeti kimi ya kolo nzambe omabota na bino.